Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Boyo tonga siko biso sai sai poani. Pardon? Otonga biso sai sai poani. Te na tonga ke te na ko tonga te euh, asa mwana moke. Mm. Makambo mosusu alobaka na télévision très bien. Ouais. Ezala ngo mabe te. Lem soto mona ba alaka ba vision ya bien. Soko ki mayele bandi ko déborder. Ekomi zu bien te. Nga na omona ngo mabe te. Mais bakolo moko ya ba esprit mabe natangi komba bango te. Mm. Bazalaka wana batalaka petit oyo vena eh. Nzoka nde petit wana biso apena ba idée na ya bien. Aza mpe patron ba comédien nyonso. Te aza patron ba comédien te wana nde koto wana kolobaka te nkonzi otya ba comédien te aza patron na ndako ne na mwasi ne wana nde koto wana kolobaka te nkonzi otya ba comédien te aza patron na ndako ne na mwasi ne. Artiste ebele mpe bauta poto bayaka bazalaka naye baconfirme yango. Wana bango sikoyo batisa poto biso bango baa bakizengi. Wana bango sikoyo batisa poto biso bango baa bakizengi. Po ngai te aza patron na ndako na ye eske wana mpe nalobi mabe te komedie te neti nga te ya ozwa mpe charge tuni yo nde répondre ngai émission na ngai etali ngai te etali ngai te eh. ona oyebi soki ake eh. etali ngai te azala patron na ndenge na ye ngai naza boss ngai naza boss bali osomba ngaka noki kaka mpasi nde obinga ye na groupe ekufa chic choc oza nini mama opa ekufa te eza nango mais chic choc te wana ah. ah. mais chic choc te wana ah nikoyebisi soki botali ah totala président eh, totala te nga biso tokipaki makambo ya bafondateur te toutaka biso misato tosala eloko na biso mpo so tobi tosala makambo ya fondateur le bato toyaki na minzoto ye vienga tosalaki kokuta biso nga na mangwau aconvaincre bino ndeni mpo botya aconvaincre biso te totali ka ye aza mokolo na biso ah, totali ka bonvie na biso toza mpe bien tojoue esili tozongi kisasa tozongi kisasa nayebaki eloko eyaka epa vie te namoni aleka na tv alobi alongoli nga oh wana vie ngadiadia eh, alobi alongoli nga soko batuni ye mpe hmm. olongoli olongola kolo mouvement oh. obi olongola kolo mouvement olongoli te olongola ye nini abi no amakaki banini makambo eza ebele ozalaki na baproblème problème te nga nini toa problème nga nanga problème ya motu te hmm. babandi kobiso todio ah oh yo kosola nga na bango lisusu te yo oza lokola wayebisa nga dia eh wayebisa ye nga sikoyo lokola nga ka lion mpo nga lion hmm. eh, ngare bango ba bakongo ya ya kolombanaka nga te nga mongala hmm. yo na yo soba nini o oh, basola na sola na banani te alongo hmm. wana na panza répétition bu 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 na ba maître ya fuati pu ale bato tu bapana le répétition eza te eza te ko oyo na aloba yango wana eh. ebima kende otuna ye oyebi so alobi wana epa na nga te kende otuna ye kasi te bongo émission ngo yo oyambaka biso oyambaka ete ofandisa la ofanda boye ti lelo nga omona nga na poto nafandaka na poto nga te nazala na kisasa mais ovivre mpe bien na poto très bien merci mbongo nalobi ke moto aovivre aovivre mabe te nalobi nga na kisasa na kisasa bato na mokanda ya nani akosala role wana mpo yango moto eyaki clé bifala banolela pere bifalo vraiment ezali nini bandeko mbongo ya bato bakoboma biso wana basango abe azoloba ndeni botuna nani takinga mama na yo takinga mama na yo vraiment oyo bozali kosala ezali débordement eh. donc mbongo ya bato bato ya lubumbashi bazalaka kanda bakoboma biso eh. po mbongo ekoti stade plein eh. pere bifala oyo neta lar boye eh. neto nani akosala role wana ngadada ya tali nga na elonga ya mime mbali pasa nord yango tosalaka momi yango oyebi yango te ngabi oh. mais namoni nga nasala yango tosala yango etaki nga na osala yango petit yo mare na yo etaki ngai nakosala oh. petit yo mare na yo mosuko likolo nabima na stade ya kenya nalata bosola maputa to nazwa ekolo natya banzete mobali mangwa mangwa kuruzi na kingo eh. tobima na stade bastade bande etelemaka bina kombo nini mama mbali osombo sikoyo mama mbali osombo ezaka kombo na nga te kombo ya mama ya kamaradi na nga te eh, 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 Katine. Maxi Bien-être, c'est un complément alimentaire. Les plantes qui sont à l'intérieur nettoient le sang, ça régénère le corps, il stabilise le diabète, ça stabilise la tension, il éradique les hémorroïdes, solution pour les érections, éjaculation précoce et faiblesse sexuelle. Vous avez la prostate Prenez vos médicaments, en même temps prenez Maxi Bien-être. Les femmes également qui souffrent du diabète, Maxi Bien-être soigne et la vie change. Tous ceux qui prennent Maxi Bien-être, regardez leur aspect, ils dégagent la jeunesse. Prenez une dosette, remuez avec un verre d'eau chaude et vous buvez, vous serez en bonne santé. Eh, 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 Katine. Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Epanda Leke Chu, babi, bato tout bosepelaka nga bolingaka Kevin Epanda na bino yeyo, nalakaki bino tokosala toujours rubrique na biso ya kati, tokoyambaka obe toujours ba comédien, malgré tobaki tokotika wana mois d'octobre, mais tokomi ti na novembre, selon selon ba demande na bino, Leke Chu lukela biso ye tosepelaka na ye, wana vraiment nalingaka bato batalaka nga lokola ya Papi le roi la carte illimité formule ya suka bilanga hero okomona José Ndombe showman premier ministre junior Musuku prêtre babi HPR dona peso bambote bisika ozali wana vraiment gouvernement mobimba ya Papi le roi mpe nabosani TV na nga Willy Musheni etolomo bambu mpe naboni si ya Mulex aigle noir oyo to alingaka biso babi baabonne tout ya Congo Liziba oyo balingaka bazalaka toujours na biso mpe baabonne tout oyo batalaka chaîne na biso oyo ya Leke TV officiel oyo balandaka yango eza vraiment merci naza na ye lelo nayebi ke bosepelaka na ye fort babi bamisu babi asila bamisu babi alimwa bamisu azobi akokaka te bana bazoya bazoboma ye mais aye aza aza kaka aza toujours toza na ye ya Freddy Mbaliosombo oyo tokoyeba plus lisolo na ye tokosolola plus na ye mwa lisolo awa na kati ya Congo Liziba TV masolo na biso ya kati. Bonjour ya Freddy. Bonjour les Ketchou. Boni. Oui, c'est bon, Nangolo Nzambe tout ça. Bien habillé. Hein? Merci. Euh, veye koloba nini na bato bokolanda sikoyo awa na émission na biso kati message nini okopesa bango sikoyo? Ah, message eza kaka ya liboso nakumisi kaka nzambe mpo ye moto apesi biso pema ah, sans ye donc oyo ayebi nzambe te aza ya kokufa alors ya mibale ezali kaka na bafanatike na ngai eh, nayebisaki bino ke bato ebele balelaki mpo balelaki ntina te balelaki balelaki ya fredi mbalosombo te balelaki ya fredi te balelaki mbalosombo azomonana te hmm. azosala nini te azosala nini te te balelaki nde mosala mosala oyo yambalo bandaka kosalela bango bazomona so yambalo te hmm. nzoka te pour mieux sauter il faut reculer nazongaki no natala bana natali bana ti namoni tozokende lokola na kozinda hmm. alors nga mona nazongela histoire yango nakanisi bamoni makambo bamonaka mikolo oyo force de frappe ya kosakana kutu te ya kobeta te ya mosala nde mm. toboyi ya bilobaloba donc napesi ka merci na bafanatike ndenge baofélicité ngai bazo koencourage ngai eh, boencourage ngai kaka na maloba te epuis na mwa makambo mm. koencourage biso na mwa biloko mwa bakamera mpe yaka mpo tosalela nyonso mosala malamu donc c'est ça napesi mpenza bafanatike na ngai ya monde entier mobimba nayebi ke na ngonga oyo epa leketu baotala ya mbali donc si si ah na Congo liziba bakotala partout dans le monde entier balobi na bato nyonso balinga bisi ya molex mpe namoni wana chichi chibola chibolaski baoyo yanga bikabongo kasongo notre joueur notre jogo aza na ya mbali oyo tokosola ndenge ba plus kati ya mbali oyo betela biso na bomwana ya mbali oyo c'est d'abord comment omwana ya mbali kokola na yo nanu kokola na ngai hmm. kokola na ngai nazalaki brutal trop hmm. eh, nalingaki bitumba eh, baje mpenza bitumba mpenza hmm. tobotami 13 13 eh, na famille ya papa na ngai elu chubema mpe ya son âme et puis mama na ngai ikenge bola mama na ngai aza en vie nanu papa akei mais mama atikali oui. et puis ngai aza première né première fils ya libota wana na 13 personnes et puis bakufi 10 otikali kaka 3 donc nyonso wana 10 wana batiki euh, batiki 10 bana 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 zomi na lingala et puis nga moko naza na 6 donc esali lokola nazobokola bazongiseli nga kaka bana yango donc hmm. ezongi lokola libota na nga nazwaka bango kaka baoyo bakenda wana mpo eh, bapapa na bango baza ba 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 irresponsable oyo babengi na français donc bayebi kutu te soko bana bazalaka wapi nga mona aza na bango donc c'est bon ezalaki na ndeni bozokola bobota miso 13 na famille papa na mama bazalaki bazalaki bamarie oui baza bamarie babandi banda mm. bomwana mm. bango eza te bapapa oyo baza ke baboti biso moko aza libanda te mm. baboti biso tu na mama moko papa mpe biso papa kaka moko ndenge kaka mpe nazolanda lelo donc eza kaka yango wana eza lokolo wana euh, papa banoyebisa nga kobota na libanda eza malamu mais eza mabe mpo lobi nango. Eya opesa embrouillement na libota. Donc c'est ça oyo papa atikelanga yango wana. To bozokola? Ntango tozokola. Ezalaki na difficulté, ezalaki te kokola mpe ezalaki na ndeni? Piaka oyo nano omona te, leketu piaka mpena ya bapiaka. Mais père atangaki, mais oyebaki ozwa mosala wapi? Oyo bamisala kala ebandika banda esilaka nango te. Mpo ozwa mosala, mpo ozwa ndeko ya fo ozala na motu mo azalaka mpo babetaka boye badi piaka ya bapiaka. Biso nga botami na Kini te, nabotami na Mbandaka. Suis né ya Mbandaka, na Mbandaka kutu te, na village natal na Monkoto. Betela biso na. Oui, nabotami kuna na bakasa Makemba. Mare moto ana obetelanga, naboti na village, bakendaka kopepa bambisi mpo ezalaki na baelanga, nde tolobaka elanga. Mbala oyo tokopepa, bato bakota zamba, bakende kopepa, nde mare akendeki kobotelanga kuna. Ezwi ye kobota, ezwi ye, batie bakasa Makemba, baboti nga. Donc mwana likinda, mwana likinda epa na biso ezali oyo akosimbaka libota yango mpe Nzambe asali oyo ezalami lelo. Donc tonga ti père aye asiba ntiki na ye Mbandaka, atiki biso na mare na village na petit oyo alandaki ngai. Mare aye obota deuxième papa, nde père abengisi, azwi mwa boulot na Mbandaka, nde abengisi biso. Ndenge ezalaka kala, eyaki yango wana. Olongwa na village, okóma na Mbandaka, il faut batala mikanda oye kosala nini. Eza kwa lelo ya wenze wenze te. Moto awuti soko baye kaka koti na capitale, oyo oya kokotisa nao bakotisaka te. Donc c'est ça, biso okola ndenge wana, oye na Mbandaka, tolandi père. Père aye, il faut ya na mikanda, kende azosala na bato bakolia, bakozala mwasi na nga na bana. Donc tofai na Mbandaka ti nakoli, natangi na groupe scolaire. Nga naza na Mbandaka wana, toya mibale. Nsima le tokomi pa mare, azwi zemi ya misato ya mwasi, alekela biso ya mwasi Jacki, pe ya son âme. Donc biso totanga na groupe scolaire si esika bagrand prêtre mpena ya Mbandaka, babomboko batanga, esika fait président Mobutu atanga, do balomata batanga. Donc biso, ngai natanga wana. Alors toye kolongwa, père aye kolongwa, aye Kisasa, akomi kosala na esika basalaka babila Itex Africa. Itexco. Otikali sikoyo na Mbandaka. Omoni ndenge makambo ngo ebanda ozala. Ye aye nano, azwi boulot, aye mpa bakoko bana na biso, do batata mwasi na ye. Apapapapa, après ba 5 ans, abengisi biso sikoyo, azwi mosala, toye Kini. Toye sikoyo Kisasa, na ye kotanga sikoyo na Saint André oyo ezali na Ngwakao, na Itaga. E wana kokɔta tiki ofele. Lelo biso bato bango nango nde mosusu ya makambo ya sika te, ezalaka mpenza ndenge wana. Nde lelo tiki ezongisi ndenge ezalaka, ezalaka nango ofele. Okeka, bakomisi yo uniforme ofele, bakaye ofele. Biso otanga ndenge wana wana. Sikoyo bato wana otangisa biso ezalaki banani? Basango. Biso tozalaki na bapère, biso ezalaka père Mathieu moto aotangisa biso na Saint André. Donc c'est ça, toyaki na bamasa bazulu, auti kotika boxer, aki na Suisse, Zulu auti okufa awa, pe ya son âme. Et puis bamasa na nga bawawa mbula, aza na Londres, mobali ya Mise Yombe. Et puis bamive John, bamaître Mive John na Londres, bazalaki wana. Et puis masa na nga mpena totanga, donc Roger Niwakiangana, donc masa propre mpo bamasa mosusu bangi basala oka songisongi. Donc bayebi kotenga na Roger, touta te, touta mpena na eloko te, ti ndenge aza lelo patron. Alors lelo yambali o grand vedette ya mokili. Motanga. Motanga banini. Natangi, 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 natangi. Père mpe bamoyen te, balongoli na boulot. Eza kaka boyeboye. Tokoli mpenza na ndenge kola, tolalaka na bacarton. Ozo comprendre vie yango, tolala mpenza na bacarton, bapetit mare père ti kobota, tokomi baseti bawiti, mais vie mpenza kaka ndenge wana. Moto aotangisa nga vraiment, nakumisaka lelo kokobana na biso akufa, Marie Boloko, mpe ya son âme. Ye moto ationgi nga kutu, atangisa nga namona ta tableau noir, parce que na vie so otali, otali, omoni tableau noir te, oza mpena nayebi te soko nakobenga yo nani. Bon, yango balobaka déjà, tobabi tonneau vide. Donc eloko moko te, nayebi te soki osola na baninga ndeni po place mosusu eyali bato bayebi na bango lingala, mais baosala kaka na nkofo, baloba na français oyo oyo oyoka te. Nani yango atindaka otanga te? Ta mosusu bamoyen ezalaka te, wana mposa kotanga, mais moyen eza te. Soki obunda na kokobare na nga tititititi, nazwi badiplôme, nazwi lere wana certificat, nakei, nakomi na cinquième humanité e namoni mpe père kokobara akomi kokobara, akatani moto atangisa ye nga. Père bundi bundi anga Nzambe. Sikoyo nazalaki na grand frère na nga, abandaki kosala théâtre na minzoto welawela, Adida Malebo, mpe ya son âme. Banda osala ye vie Takinga Jetelongol na vie El Jo Joel ana Suisse. Sikoyo mobali ya Mamimi azalaki avie na nga Joel, mwana Lingwala. Baosala théâtre, basali théâtre na minzoto welawela oyo. Le wana bazwe ezwe bakabamba banani. Basali théâtre nini, mwasi moko mibali misato. Basali succès ya kosakana te. Sikoyo wana grand frère na ngai Alida Malebo bile sikoyo vieux Josar Nyoka Longo. Ah, nakanisi bango moko vieux Josar Nyoka Longo wana, ba grand prêtre na biso, ba vieux bango biso tolandi. Ozo comprendre, bafe na biso amemi sikoyo trio dasufa, ake na bango na Côte d'Ivoire. Ere wana fait président Houphouët Boigny, le doyen. Ntango bakomi, oyoka lisolo, oyoka ngo nulle part, oyoka ngo. Bamemi bango kuna na Côte d'Ivoire, bake kosala kobeta kuna na fête ya fait président. Ntango ba vieux bakomi kuna, bango bakasaki bakomi na Suisse, bango bapakati nango na Côte d'Ivoire, nzoka eza nango ka Afrique. Ba vieux na ngai, ba grand prêtre oyo bafiamisa biso na idéologie mpena. Donc ba vieux na biso, ntango ba vieux bakei, père Bifalo, père de Light, oyo azalaki sango curé ya Saint Pierre, ye nde moto asimbaka kolo histoire ya kolo minzoto wela wela. C'est lui. E wana eyaki nano minzoto osangela, eye okoma minzoto wela wela. Lubelo e lubelo e lubelo, tadi tadi takinga jete longol, takinga jete longol ono. Yango wana na otanga loma ba vieux wana mpo oyebake biso toza bato lelo wana. Sikoyo na ba 80, na 1980, sikoyo père Bifala lancé, alobi aza na posa ya 3 personnes, mais toke 60. On est dans la cinquième primaire. Nga na 5e humanité. Humanité. Fo nakɔta 6e. Vieux na nga Dida Malebo aye, abi: "Oh Fredi, mais yaka ti, yaka kuna, ozaka kozosekisa biso." Wana nga nazosekisa na ekole. So nakoti na ekole, nasekisaka. Le wana ezalaki collège Boboto, collège na mosusu bosangani banini banini, bakokutana na Saint André na ba Osekisaka, no obulaka te kosala théâtre? Nabulaka na nga te, nga naosala nga na baekole. Oui, 60. 60 personnes, leketule grand frère na nga: "Non, yaka kaka, tomata." Natali boye, bazwezwe baza kuna, bakabamba, batadi, bamafura. Oyokaka déjà bango? Nayokaka bango déjà te, nga nayokaka bango. Biso sikoyo bapeti nano te, bango ba vieux te, bakabamba baya grand frère na biso. Donc nakozala ignorant te, osalika mosu osala ignorance nde wana bayaya. Ah, tokei kaka kaka, vieux, yo osalaka no kuna, oyembaka makambo no kuna, baopérette, mpo wana opérette. Kuna eza kaka koyemba, eza kaka koyemba. Nzoto welawela, théâtre mais ya opérette. Ya opéra, ya biso osali ya koyemba, ya musique. Bakoma takinga kei ake mobembo koluka mwasi mpo ya kobala. Mais théâtre, mais en chantant. Te, biloko basala ba ali yango wana ti biloko mosala lola baali, c'est ça, bonako kala ti. Mais biso bandi yango na 80 déjà, ebandi na ba 78, peut-être minzoto osangela, nsima ekomi minzoto welawela. Boye boye. Ngabi bona nakende kaka, nakende omeka nzoto. Nake kuna, okoki kokuta babengi bato ya ina ya Zaini nini, RTNCR wana, La Voix du Zaïre. Babengi banani, bamanda Tiebwa, ba vieux na biso ebele oyo, banani, balukuku sampu, ba grand réalisateur ya ba blague te, ba vieux ebele du mpe ya sanam oyo tokufa, banani, ba prêtre oyo ametani makambo ya ba théâtre. Baye kota kuna moko moko, okota, obandi koloba, oseki, baotala na ba phase tout. Baoyoka en commençant par la parole, donc tonalité na yo, baotala yo, baotala ba critère nyonso. Donc baotala même omoni osisi kobeta lisolo na yo, moto aseki aza te. Esaluka ba théâtre oyo ya lelo te, basaka na basima ndako onga président. Ah papa, bino bokomi kozwa ba théâtre yango lokola kwanga na madesu, okosomba na coin, oye nango. Eh, yo moko bi otali, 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 olobi, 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 olobi ti osilisi, omona ata moto te. Abetelo maboko. Aza te. Olekani kuna. Ah, kingandi lekechul, omati, osali mpe ya yo papapapapapapa, osili ba père bas, babengi mpe ya yo, esili, babengi nga na petiki mongo pendo ya ngai naosala mwasi te, ngai naosala mobali. Babenga ngai Ekofo. Ekofo. Yango nazwi kombo yango Ekofo. Nalobi nakokende pamba boye te, napesi yango mwana na ngai moko awa na groupe awa, natie kombo Ekofo. Nabeta lisolo ya tata moko na mbandaka, nabeti yango, nabeti, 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 nabeti na ba phase, nazokende, nzoka ezalaki compte nga mpe naoyeba na nga te. Papapapa, esili. Moto aseki mpe te. Moto aseki ne te. Bon, ake nakei boye, namoni elongi ya vieux Pekos Malundama, masa pire ya vieux Takinga, atalinga ti atyaka. Donc sala lokola ke zala wana. Donc bato bazokende na tienga wana. Tellement namoni abima ofandaka abima afanda na maleka dida. Wata malebo. Oh. Ah, ça va, ça va, ça va. Azongi na ye. Nga mpe namoni nayebi nayebi na nga te koko ye mpe nani yango ye wana. Bato baye balekani balekani balekani. Nde basilisi balobi oh bon nyonso baleki problème eza te tosili mais boya kotala nkombo ya trois personnes ebima jeudi eh. nga akendaka te leketio hmm, obakaki ozwa na yo te ah, nga bino akenda nga te bela bato eh. te nga nayebi motaleli na nga aza kuna eh. adibi adila otala pa nauti park wana ete touti na bamasa na biso wawa mbula nani lisusu awa na masa mosusu awa nani bapeti na biso mosusu banani euh, silvio weti josé baoto na banani bato ebele balango mpe bana ya mikili banini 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 rose bombula bapaco panda wana bamasa toke sikoyo ntango ya kala omoni kote lwalaba mm. wangata wangata lwalaba kote basali nini bamapa boulangerie wana ezalaka samba babenga yango samba avocat mm. donc bacochon mm. bazalaka na bango wana ya ofele muta le wana kisasa donc wana kuna ntina cochon te bacochon bazalaka na bango wana donc na lopango moko omona kokuta 50 cochon bakango na lopango tobukaka matiti toyoleisa bango euh, donc tali nango moto te mpo kolia jeudi pan ndenge jul naye na pokwa na pale nafandaka na mboni adida nga kuna bosani na nga namoni nga na vi adida oh champion nga oh, champion mm. nozwi eh. bazwi yo bazwi bino misato peti moko boye soko nani nayebi kombo na mongo te mosusu namoni soko kombo jean claude mosusu namoni jacques nani yo namoni mpenza oh ozwi nabio etikala na bio oh. lobi tokokende kuna babengi ngai bayebisi ngai na ya nao nakoma kuna boye eh, bazwi nga mpenza oza na bakarte boye oza na boye bazwi oza acteur wawa esili babandi oprépare biso bakei na biso sikoyo na mwanda wana classe sikoyo classe na okilisu classe classe nani esi ekufaki déjà po moi eh. père nani azongisi kutu nga te eh. sikoyo natali koto nabi bon nabunda kaka koto nanu en attendant soki esimbi père te père edérange te po père aomona déjà ke mabe nde moyibi mais mwana akei art art toza na ministère na biso ah, bongo sikoyo makambo yango ejuri yo olingi obundisa nga makambo yango yango bokilo na ngai bana oloba baninga nga te nabala madame na ngai hmm. oyo asalaka théâtre non or que théâtre na monde c'est un patron wana yo keboke wa hmm. bako prépare biso misato trio mangamba hmm. ote tokendeki kokutana biso misato yango wana ngai ngadiadia mangwau biso misato le trio mangamba ndenge trio da souffle alaki danga souplex na fasco biso trio mangamba mangwau ngadiadia mbali osombo tokei baprépare biso euh, deux ans ya préparation deux ans ya préparation ntango euh, tozongi wana sikoyo bavie zwezwe vie zwezwe na obenga bango bavie zwezwe na bavie kabamba na bavie zembali banini ere moko mpe mwa keto te babenga yango na bazombo bakongo nga fandi na bakongo keto eza mwa motema moko boye boniko nga mongala me nayebi koloba na kikongo nayebi mpona eza préparation grave siko tokomi koprépare operete koyebana oyo ngai nabima na lingwanda siko ngai nasalaka ekofo sikoyo ntango toprépare operete ti esili nango omoni makambo ndenge nzambe asalaka leketulu ah non oh nalobi ah. wana nga mpe nazwi yanga biro akende otikaka nga na god eh. lufulu nakomi nauti voyage na ye sikoyo nazwi yanga nauti voyage na mwanda eh, nga nazwi yanga biro eh. wana peti na nga nani peti abeta mbondi epa ya swede swede donc chéri nono mobali ya clarisse bomboko wana pire mpe baasi kona mikili chéri nono Chéri non non sanga ye mm. oyo abeta mbonda mpe abinisa mokili na bayeyo baba eh. ye siko biro na ngai siko eh. momi na ye sikoyo bakomi na clarisse bomboko eh. wana bokilo na ngai mwasi kitoko engambe 1 mètre 90 bazwi oyo clarisse bomboko donc chéri nono ngai naye kaka wana mm. komi kuna pa ah. sikoyo Peut-être esili nango. Sikoyo faut tokende koprépare, tokende koprésente yango wapi? Na Lubumbashi. Tokomi na baavion, Nzambe, tiki ekei avion. Bosani no chiki. Tiki nasi natali, nayebaki kotanga koleke tio nini yango wana, nasi nayebaki kotanga. Omoni se tiki lisusu ya solo, ntango eza susu kaka bo batoke. Sikoyo moto azalaka na rôle principal, c'est Ngadede na Mangwa. Nga azalaka mpe na rôle principal te, mais naza na kati kaka comédien te, abungaka place ya kozala te. Batiaki ngai yanga rôle na nga mikofo. Donc ndeko soko ya nani bosali ye sosali depuis 80 mopa Ekecul. Mwasi oyo azalaka mwasi ya Mangwau, Marie Claire Efala, napesi ye mbote, aza na Brazzaville, na mboka ya vie na biso, grand prêtre Ocombedi, mwana mo ebara mobali ya mama Antoinette. Napesi ye bambote mpo wana mboka na biso tokende kuna, tokosepelisa mpena. Donc blague kutu te. Donc tosala ndenge nini? Boye boye, Lubumbashi o tokojoue na dimanche na stade ya Kenya. Bana Wantashi ya bango yango wana, esika ba grand prêtre Dodo Dede Mopasa bazalaka, esika grand prêtre Chocho Mandiki Mapata, le soleil du roi, roi des rois, Chocho Mandiki bakolo bakolo Lubumbashi. Donc bana Watashi pa tokomi mercredi na Lubumbashi, jeudi tolala na, na, na hotel park park na hotel na Park Hotel na ville bayanke ya Kolwezi, esika mo colonel Frank Ilanga azali kuna, commandement di Frank Ilanga, okila lokonde fapekato. Nafandi boye, bayanke baye baleve momi wana aza na rôle monene, mwasi ya Mangwau. Omoni esika histoire ebima. Sikoyo biso tona okende nzonzingi na biso, biso misato, trio. Nga nazozwaka mwasi, mais kote oyo naomelama. Omelama, oui. Sikoyo naye otalaka ndenge bana basi bazwaka, nga natalaka, natalaka na ngai, nazwa rôle nyonso evanda mpo moto ndenge wana batikaki na voyage te, mpo lekecula koobela, nga na okota. Brifila Merveille akoobela, nga na kota. Sikoyo naye tokomi kuna, totikali na bayibi momi, bake na momi po marike vrai chéri. Bazwi kuna. Enlevé na bayanke. Tolali jeudi, tolali vendredi, samedi, lobi mosala na banke. Obengi eta te? Telefone ezalaka wana, telefone ezalaka, tobengi na foni bato na mokande ya nani akosala rôle wana, mpo yango moto eyaki clé. Bifala banolela pere bifalo, vraiment ezali nini? Bandeko, mbongo ya bato, bakoboma biso wana. Basango, Nzambe na ngai, leleketu eyindi bato na nani nani, petit na biso Isa, sœur na ngai, petite sœur, petite grande sœur na biso Isa, Isa Kusama, ye aza na Paris. Napesi ye bambote, Isa Kusama. Donc bachantal Ekukwa, napesi bango mbote, bato na biso ya minzoto, baya Marie Milesi, nayebi te soki aza na Ngola obe na Allemagne. Abe azoloba ndeni, botuna nani? Takinga mama na yo, takinga mama na yo, vraiment oyo bozali kosala ezali débordement. Donc mbongo ya bato, bato ya Lubumbashi bazalaka kanda, bakoboma biso po mbongo ekoti stade plein. Bifala oyo nyata lar boye neto, nani akosala rôle wana? Ngadada yatali nga na elonga ya mime mbali mpasa nord yango tosalaka momi yango, oyebi yango te. Ngabi, mais namoni kaka nasala yango, tosala yango etaki nga na wasala yango. Petit yo, mare na yo po bayangi osakana makambo. Leketulu, bino osakana bapete lelo ya théâtre lelo oyo. Leketulu, baye baza na mwa ba accès moko boye. Biso tokola na kiyanke boka baprêtre. Babi osala yango, mama na yo. Te, wana vitaki mare na oyo yo oza na bola yo nasala yango, osala tosalaka, yasalaka ngo te. Nini yango kaka yeyebi bamo wana misiki, nayebi yango, nasala to nasali te bolongo na wana. Mamo bavie na biso, vie gura ya gura o asala bon, moto azoloba kosala bino tomeke nanu, yaka na moto akitara ya wana shiro shiro oyo akendaki na Zaiko, akufa aya shiro shiro azwi. Tarapesa ntango nayembi yango, so nayembi yango na kimongo, siko nasali yango elengi mosusu. Ale baba, siko comédie kutu leloko te mpo emakila mpona osala yango makambo ya asalaka nga. Nalambi yango siko likolo, nabima na stade ya Kenya, nalata bosola maputa to nazwa ekolo, natya banzete, mobali mangwa mangwa kuruzi na kingo, tobima na stade, bastade banetelemaka. Bina kombo nini? Mama Mbali Osombo. Sikoyo Mama Mbali Osombo ezaka kombo na nga te, kombo ya mama ya camarade na nga. Nana apesaka yo moko obenga? Na bule te, nabi bo Mama Mbali Osombo moko azalaka epa na biso, mama bamasa na biso, ya bolaka type na ye. Donc makambo nga nasalaka nyonso ezalaka ya mère wana, mpe ya son âme na tokunda ye, mère na nga, kombo na ye esala nga nazala oyo nazala. Donc ya abeta type na ye, abeta na bachef ya wenze, kobeta tout so type na ye auti boulot, soki apesa ye lere, boulot esilaka na 15 heures. Mama Mbaloko, type na asalaka na nzela, siko boulot esilaka 15 heures 30, sikoyo ayebisa ye na 16 heures juste akota na ndako. Sikoyo type ako ya na avion te, adi siko type pere apesa ozaka komi na Kasai na iso ekota badiata, atelemi, abengi chef du quartier, baye nano considère koto, baye kosolola nano, babondela po ye kota kuba ebasete telema kobondela eleki. Mère yango atelema, atala chef wana, alobi ta chef ya liboso, mama na yo, soki oye lisusu kokotela ye, kopeta oka na kopeta yo, yoka chef nga na kosalanga opération. Ah non, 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 nayebisi yo, leketio. Obima na stade. Bima na stade, embouteillage impossible. Amoni mama moko ya donc oyo ebele ya pondu, mikolo toloba koni te, babe ebele ya pondu, Maria, ebele ya pondu. Donc kiki babimero mama nini, bato bakanisi baluka bato. Bo espère esalaki no nde ye moko abe esalaki ye nde. Te, père Bisalo ayebi nde kutu te ke eza nga. Ye ayebi te ya bino. Ye sikoyo aa na tribune, azokamwa mama nini. Mama. Ya kasika Malike, mpo Malike azalaka mpe ndenge wana. Nga na bimi sikoyo ya ye baoluka mpe, ye bazoluka yo, oza ye azozela mpe ekofo, ekofo aza wapi? Remplace mama, bapeti bayalaki kota kaka wana, alinga boloma babenga ngo mikolo oyo ebele ya pondu. Ebele ya pondu. Ozwi wapi? Tokobenga kombo te, kombo ebele ya pondu. Pa okoti stade etelemi. Stade etelemi, nabeta comédie na koyemba ya kosakana kutu te. Histoire terminée, réalisateur na biso na bametteur en scène babi: banda lelo yo otikali awa na kosalaki mama kozonga. Tozongi na hotel kaka, tokomi na 23 heures, fille wana oyoki esika mpasi ekɔtaka. Nzambe ayebaka ndenge apambolaka moto na lolenge na ye. Fille wana ye yo so omona oye sikoyo lekotula okɔti te, mais omona bato mosusu baokipe ote, bamonini ondire. Bayebi yo te. Makambo Fredi asali lelo, non, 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 non. Baninga basi kaka luka mpe yaka fier mpo na rôle mama bamalike basali ye babilezi. Mama na ngai ye nzoka to ye mpe kosi bina toyebaka te ya Fredi akosala makambo oyo. Mama babi kosi, non, non, aza démon, aza démon, aza démon. Lobi na ntongo baye bazwi Malike, bakoma tia avion, azongisa ngai, natikali. Tosali 3 mois tourné Kasumbalesa, Kolwezi, Likasi, Kasaji, kuna bani totambolaka na mwa trop nde toyei kozonga, kozonga na ye, kozonga sikoyo, toyei koleka na RTNCD oyo ezaki yango na Renapec, Renapec. Toyeba yo filme biso na bavie Lileka, réalisateur na biso ya liboso ya pièce na biso ekoyebana. Ntango tosali yango pa succès nyonso kobima yango wana. Mama Mbalio abima ti lelo. Ti boévolue. Est-ce que ntango yo obimi série wana ya succès, banani okutaka oyo génération na bino oyo mpe baza ti lelo baomaintenir succès? Rien, moto azalaki te wana. Biso tokangi déjà te. Ntango biso tobimi, tokangi te, tokomi makambo nyonso tu, tokokende bagbado epa prêtre, epa Mobutu, fait président Mobutu, kojoue bamakambo tu, fête ne nyonso tu, Côte d'Ivoire, mwana abali, toke kuna, makambo nyonso tu. Biso bani tokutaka motu na terrain te, tokutaka kaka bato ya salongo mona mpenza, bayaya na biso, bango kaka moto azalaka. Grand prêtre Titenge sana, mpe ya son âme. Bango nde bazalaka mwana nsusu, ozo comprendre? Biso toye minzoto welawela mpe ezalaka liboso ya bango, mais toye kokuta bato tokutaka ezalaki bazwezwe na bakabamba, mais biso toye soki tolekani comme flèche. Aye tofandi trio. Après boyopanzala? Toye kopanzala te. Toke, totamboli, totamboli te, topandi te, tolongwe na minzoto welawela, toye tosali choc minzoto biso misato. Tosali, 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 tosali succès impossible. Ekomi tochange kombole, tokoki kojouer na Nkandu. Nkandu eza wapi? Na Kisantu. Jardin botanique, okoti 10 km na forêt kuna. Tokendaka internat moko eza kuna, nakosani nkombo nango nde tokendaka kuna, esika bango bapesa biso nkombo ya Chic Choc Loyenge, mpo bango bayaka na cri na bango. So bato bapaya baye, ata ozalaki na toilette, il faut bete loyenge, loyenge. Tokende Chic Choc ya biso, yaka biso yaki ya biso misato, biso misato, yaki ya mutu te. Mais lelo tomoni Chic Choc ezanga diadia. Te, ezanga mutu te, ya biso kaka, eza kaka tolongwe na me ya biso. Boyo atikala nango nde? Aotikala bongo, aza wapi? Ye mpe atikala te, aza te. Likambo ya Chic Choc, tokomi na likambo ya Chic Choc. Chic Choc ya biso misato tosali, mais tokoki kosinye biso misato te, yaka ndenge ezalaki. Président azalaki nani? Ngadi, Ngadi osi avie na biso, ezalaki ka ndenge kokende na ndenge ya polémique te. Nazo expliquer yo, lekeculu, yoka ngai. Nazo biso eza ya Gadada te, eza ya biso misato. Nazoloba no, est-ce monoko na ngai ezoloba nini? Ya biso misato. Alors sikoyo totiaki ya lokola Empire Bakube eyalaki, ezalaki ya de trio Kadima, Kale, Dilu na Matolo. Est ce que ozo comprendre ngai? Nazoyebisa yo artistiquement makambo ezali, mais président na bango ezalaki Empire Bakube, ezalaki nani? Pepe Kale. Ah, mais groupe ezalaki yango misato. Est ce que ozo comprendre? Bakaboli kaka yo kuna kote ya mbongo, yo kote oyo moto osimba, yo kote oyo président. Président azala mwa likolo. Likambo te, est ce que toweleli yango? Tokowela te, likolo c'est bon, likolo c'est bon. Tozalaki kaka na se. Chef international kutu, ntanga kutu mokambo nazalaki te. Kolo likambo, yo ozoyebisanga, yo ozoyebisa kolo likambo. Fondateur ezalaki nani na Chic Choc? Fondateur, mais c'est nous, biso misato tozwi idée na biso, tosala. Idée euta pa motu moko? Boso tolobi fondateur oyo, idée eutaki pa Mangwau. Mangwau. Ah donc Mangwau sikoyo totie fondateur, c'est lui, hein. Yeah. Bon, Mangwau fondateur. Allez, toke. Après botali, ah, totala président. Totala te, nga biso tokipaki makambo ya bafondateur te. Toutaka biso misato, tosala eloko na biso. Mposo tobi tosala makambo ya fondateur le bato toyaki na minzoto ye vienga, tosalaki kokuta biso nga na Mangwau. Aconvaincre bino ndeni mpo botya? Koconvaincre biso te, totalika ye aza mokolo na biso, totalika bon vie na biso, toza mpe bien, tolalaka esika moko, toliaka esika moko, tozwaka bamomi esika moko. Ani bon vie yo ozala wana mpo tokosinye biso misato te, tozwi miboko, bakangi biso, so tozwi contrat, toko tosinye. Alors moto moko asigne, yo ozala wana. Toza koévolue, bato oyo bayaka mpona bayebisa bato esprit mabe, babandi kobisa todi oh yo kosolanga na bango su te, yo ozala lokolayebisa ye. Nga sikoyo lokwa nga kaka lion, mpo nga lion bango bakongo ya kobombanaka nga te, nga mongala yo ozoba nini, asola na banani te, alongo wana na panza répétition bubu bu na bamaître ya fwati pupu. Ale bato tu bapana, le répétition eza te, eza te ko oyo na aloba yango wana, mpo nga lion eya bajete, eya mosala tosufraki nango banini. Bane baye, bane baye, bato oyo bandoki nakotanga bakombo nango te, ngai naye otanga komba bato te. Justice ezalaka, papa, nga solaka komba bato te. Bayebi mingi mpe bakufa, bandeko na biso. Biso mpe baza. Petit na biso, biso mpe bazali. Na otanga bakombo na bango te, mpo etali bango te, mpo yaki mpe groupe na bango te, yaki ya biso. Donc ya biso toza na biso kaka bien, toza kaka bien. Loyenge toévolue, Vengadios au top, comprendre, leader na biso, c'est bon. Président ya biso. Président ko président, leader, président, biso mpe baprésident. Te, bino batravailler ya Chic Choc. Ah, travailleur te, bakolo bunga batravailleur te, oyo batravailleur elaki ntango lo batravailleur ba Al Pacino, paix à son âme, baevalavala, bajogun, baogili ya nzalelo, soliste azaiko, Tosha Fulakanda, epa grand prêtre Kuru Yaka, paix à son âme, banani otangelo, bajani Versas, ngam nazwaki bango na ye na bango na mouvement, banani Muselu, omoni batravailleur bango wana, bango nyonso, biso te. Bosiko to bozozwa mbongo, mbongo ye na groupe, bozokabola ndeni? Te, wana makambo na biso tokobeta yango na TV. Mais ye président azoleka. Te, oleka, aleka mpo na nini? Na mbongo, na mbongo te. Oleka mbongo pourquoi? Makambo mbongo eyaka na mwana moke te. Seke jul, makambo mbongo eyaka na mwana moke te, mpo mwana moke mpe akobongisa lobi. Yo ozangi yango, ye moto aide yo. Makambo mbongo basalaka nango. Ntango songisongi ye siko. Mwa droit ezalaka. Biso moko tozala motema malamu ke non, président na biso yoko aza président, kotikala mpe na mwa oyo etikali, asomba essence, c'est bon. Mais makambo mbongo basalaka jete ayaya. Wasiko ntango boye na Chic Choc, après boye évolue, kopanza na bino ezalaki na ndeni séparé? Kopanzana te. Touti mikili, toke mikili, totelema, totamboli trop, bavoyage epai ya Afrique, Congo momba, tosilisi succès ya blague kutu te. Biso tojoue na basale te, biso tojoue na bastade. Bato baokwena, omoni stade etondi neti na Goma, na stade Dignité, bato ana ticket me bakomata na bandako. Donc omoni ke stade ya Kenya, ya Goma, komona yango stade ya Unité. Bato ya Kenya, bagoma baoyoka. Napesi mbote nao na Papi Musui, ye moto azalaka makambo etali makambo na biso ya banini, na Papi Musui fe Monibi Production ya kome bawela bawana tu, bato na biso bapiroge ibuna, bato ashiri Choc Loyenge nde bawasenga kimpuni mpe ya sonami nyonso. Shiki Choc Loyenge bauta nde na Shiki Choc. Biso nde bato, biso ezalaki bana ya taux du jour. Biso moto topesa bacomédien elengi, bazala propre. Wenge ebimaka ke bamusicien bakozala saleté te, mpo azala. Groupe Salonga yali, me biso tokomi lokola théâtre, baleader, bapatala monene te. Donc makambo wana te, donc makambo ekomaki te. Touti banini, batourne esili, tokei siko mikili. Tokomi na mikili, tosali ka ndenge ezalaki, moto na moto na luyalu na ye, ndenge Nzambe asalaka. Papa, tosali une année 9 mois, totamboli Europe mobimba, commença par la Scandinavie, donc Norvège, Suède, Finlande, Danemark. Tosali 6 mois, tozwi visa ya plusieurs entrée ya London. Tozwi, tomati na oni, tomata na avion, tomati na paquebot oyo na bandaki korêver ke ah, elindaka mpe nga lelo namati paquebot wa. Butu butu tobeti mai, butu butu tobeti mai, butu butu toleka mpena. Ozomona wana kati ya chambre, donc ozomona ke toleki Belgique, toti London. Tokiti na 6 heures, tokoti London, nde esika tovandaki. Comme ezalaki okende kojouer na Irlande, tozongi na Londres, okende kojouer na résidence, ekomi na Londres, esika moto akufelaka ngai na chambre. Ntango tokomi ka lelo lobi, mwana mai petit na ngai Didier, camarade ya leki na ngai, ya masa na ngai, leki na ye azalaka kuna, abalaka sud africaine moko, aye kotala biso na hotel, mpo biso toza na Wood Green, pembeni ya Liverpool, Wood Green, Tottenham, Wood Green, Liverpool kotukuna. Bon, c'est bon, Waterloo banizela te. Tovanda na Wood Green, petit ngai kotala nga, yaka leki tula yo tala viene ya mbale aye kota na badésert te, bato ebele. Tolala pongi, tokuta mpe hiver, tolala, nga nalala. Petit yango, petit na yo alobi, petit na yo kona do Jean Didier, ah, bokonzi wana aleki na ngai, aye boyoka kaka mbinga yo moke, mbinga molai, abala mpe sud africaine te. Namoni na sasi ya monene, nayebi oka nayebi makolo na osengi pere nzoka yautaka ne abeta beta beta babiloko na ye 5 balare na bango nde bazalaka bana London. Abetaka makambo na ye, bana Londres bayebi lisolo nazobeta. Bon, ayo tobeta masolo ya kuta, obeta masolo ya vie kese na bango nona naleki to compare papa yemba na kese obeta te. Vie bokulu moto asali ye tozalaka mwa lisolo ovie nga na mwana mikili nga bongo nga na barumbu lero tokangano na Londres, ato noseka papa na moka mutu na misu na nga, nga na ye nasami moto aza te. Lolenge bazobima na pakata mbangu yenga jose yaki na mwa na likolo na nga, nga na deuxième niveau. Oh, baya kotala boye, moto adaye, bamema nga na bakasho banini evala lela butu mobimba na libanda ya la police. Baye batala boye, bazwi bambwa ndenge tomonaka na mikili, baye bakati bambeto, bakati biso, basengi bapasseport, batala boye, bandi kolandela biso. Banda tusika toutaka, touti kini, banini ntina baambassadeur baya banini no bavedeti na biso minene ya mboka mpe sambri makoto po balobaki na ndenge mabe ke nga naleki petit alaki awa mpe na kini, epesi ya mbulima, bamenace momi na ngai, bamenace bafamille na biso. Le wana banjimbi, général Njimbi atindi basoda ya DSP, baye bakengeli lopango epa na biso. Epesaka mpena mbulima oki masolo yango. Tant tolongwe, toye tokoti sikoyo. Vérité ebanaki ezalaki nini? Eloko te, ngai te. Moto asovanga mwasi na ye, ezalaki bamakambo na bango basimba. Donc mbongo azwaka, efale esila, esila te. Bapartir 0 heure yango. kaka hmm. biso mwasi moto ayebi otika yo mwasi alobi ayebi nde makambo te inosa alingi nde asengi nga solo hmm. apesi mpe likonda eye nango mais bamasi basi babebisaka balekase momi na nga bon ya makambo akala eleka deja tozonga na biso bien famille bon yango makambo yaka ngai te mpo nga nga akisa koma motu te hmm. ah, donc toke sikoyo tobimi tokoti sikoyo panama hmm. panama belgique totamboli ti ba berlin wapi partout tojoue esili tozongi kisasa ntango tozongi kisasa nayebaki eloko eyaka epa vie te namoni aleka na tv alobi alongoli nga oh, wana vie ngadiadia eh, aba alongoli nga soko batuni ye mpe hmm. olongoli olongola kolo mouvement oh. obi olongola kolo mouvement olongola ye nini abino ah, amakaki banini makambo eza ebele ozalaki na baproblème problème te nga nini toa problème nga naka problème ya motu te eh. nde nayali ya ngai yaka na problème ya motu te nalingaka moto nyonso eh, donc nga azala napesi nono wili mosheni koda mboka napesi bambote eh, tete de ndai maboko banke napesi bango mbote wana bato basutenaka biso mm. coco mandiki mapata donc ye kutu nabosanaka te nalingaka kutu te rogeni aleki na tv alobi wenga dios mm. aleki na tali oh, bato bayebisinga nga bivie oh. oh, naseki mm. nabengi mangongo nga mpe nayi mama te tokayeli bango nyonso mango mpe asaleli te mango aza te mango aza alongwa tapo ata biso ke mikili mango aza alongwa basali nouvelle lolenge bakei na bamulex bamulex tunga mna yango mofuma bapauvre mundweri bayoma nyonso nga nasala bango bateste nyonso tu bana moto awanga na te balongwe après président bango basala yango biso okendaki na ngadiadia ntango tozonga ezalaka tokutani na belgique tozosoka na mangwau na biso okei ah. toye belgique tokutani na mangwau mangwau mpe asali makambo na ye ye moko kaka ah. ata ake na mouvement te nake ye moko aye mikili ah. sikoyo tozosoka mpo ngai nanga problème te bango misato nayebi eloko bango baye bawelaka te ngai ayebi na ngai te tozosoka na ye yamona biso amona abisi bato nga na totonga ye a tonga ngai otuna jacques nata osololaka na tokoli esika moko tolebi okonga nayebi na ngai te makambo na bango etali bango toyea alongola olukaki ye oswane te naluka te ngai na eh. leader naluka te po po soko ye alaki aluka nga tosolola eza nini daye napesaki no respect aza grand frère a grand frère nalingaki ti lelo c'est mon hmm. grand frère auti obela so nga te ngulu nazalaki na ye natika ye te makambo na oloba azoyoka nga mpo nayebi hmm. akoyoka bakoyebisa ye c'est mon hmm. grand frère oyo nalingaka ye namonaki grand frère na nga epuis lelo mpo nazala na madame na nga lelo nazala boye c'est lui ye moto ayebisanga omoni mwasi oso obali omona bien mpe namona yango donc nakumisaka ye eshoka yo omoni shoka nga na bivie alongoli nga groupe groupe ya biso nono eza sabotage hmm. donc nakokende te bana ye nasali sikoyo ekanga ngenge na bino nafandi nanu na bino benda moto te eloko te wana nauti mikili fresh nani eloko nini nakoluka ebele ya elamba ebele ya mbongo na ya nango na nini na madame na ngai alobi osala groupe sala nani na osala bato mpe bayali watiaka ngabi te nalingi songisongi te naoke mpe na motu te na jusqu'au bato nanga bazikura basundi ata banani na meli ebele bamuyombe gauche donc bautana na banani muyombe gauche gauche moko bongo aza nani teyatre nano ayebi te bongo sikoyo ayebi bino okataka nini ebima kende otuna ye oyebi so auta bana epa na nga te kende otuna ye kasi te bongo émission ngo yo oyambaka biso oyambaka ete yamba ye pe yamba ye oyebisa yo ke wana papa edimo wana moto napesi ye na mbote edimo hmm. na bana nyonso tuna mwasi na ye hmm. nyonso napesi mbote eh, na mbinza delfo hmm. eh, ompapale na okende kuna wana motu na ngai euh, abisala groupe groupe pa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  natali te kombo oyo te kombo oyo la la mama ah. nabule yango na bia ale tokoma na italie na rome bato bakabenga nga la mama do mama oboyi no kombo ya chic choc eh, naboyi na bino longo te nakotia yango kutu te natia yango ata naboyi na ngai ah, ah, ngai naboyi kaka ngai nalobi naomemaka mpo kombo eza ya biso moko naomema non non nakotya te moto atiaki yango mangwau do yekolo mangwau omoni yango eh. ye moto atiaki nouvelle eloyenge eh. ngai naboyi na ngai ngai na leader naosala eloko nalakisa bato hmm. kiyembalo bongo lelo tiko toza wana tiktok eza te natuni eh, otalaka yango kotani tomona bato baza ah, elobaka elekaka nango kaka ah, boni boye elekaka kaka ezalaka ya biso me elekaka nango kaka papa hmm. ofandisa lama ofanda boye ti lelo nga hmm. omona nga poto Ah, on avait na poto nga te nazala na Kisasa. Mais ovivre mpe bien na poto. Très bien, merci. Moko nalobi ke moto aovivre afunde mabe te, nalobi nga na Kisasa, na Kisasa okutulu, nga na Kisasa ozwango ndeni leketule mosusu tocomprendre te. Nazalaka na Kini. Nayebi. Ngai nazalaka na Kini. Nga boyi bata poto te. Bata poto, moto asala biso to bata poto na félicitaka bango mpo moto akozwa eloko ni ya 700 euro, apesi yo ana bandeko na ye, akopia mpe. La mama, la mama osala. La mama. Zigwa baye. Bango tu, moto akoboya aza te. Makambo na aloba eza yango wana, babeta kutu maboko papapapapa. Esili la mama ba naluki télévision ba nakuti sikoyo sere na biso akoma lelo honorable Ariet Wam na TKM. Sikoyo nakuti fe na ngai Ngalufar na fe Lokuli mpe ya son âme, bango kuna na kati Muyombe Gauche. Ntango nga ke mikili, bango batikali kolongwa, asali sikoyo bakoti ye kuna. Ngai naye na koti Gilbert Biladi oyo ndeko ya Chabani Record. Esika naza sikoyo na Congo Web TV, télévision nkolo. Oumeli na Congo Web. Nasali sikoyo 18 ans. Donc Gabe epai ya grand prêtre Gabi Chabani Lisasi. Donc TKM batie bakali banini, Gilbert abundi ti bozwa ye, tomeka ye nanu moke. Bamekanga na nini te, kombe yani manini, bopesa réalisateur, bakende batourne, totourne, batalika eloko nasaka moke. Bia non, okosala pièce na biboyi na osala pièce. Bapesi nga journée nanga lundi na 20h45. Ezwaka mpe. Tonanga pièce nini? Équipage. Oyebi. Histoire yango wana nabetaka nde bango na bi nga nabonaka kaka baéquipage, mpo balobaka nanga ozwa bato nga bi te, bawana ba équipage. Ali nabeti yango na bi moto nyonso tokolamba na sikoki songisongo ezalaka kuna nakabaki, nalatisi yango, omoni sa artiste. Parce que yo na vie na nga. Te, lisolo eza su te, mpo ekomi makambo mbote na kati mbote, mais makambo tokutana, tokutana su te. Ekomi makambo ya bagarre, bagarre ya mosala ya boye te, respect ya yayaya ya mosala. Tobeta masoni équipage, eloko nde onga nazoboya. Moto akolonga na lisolo oyo eza na batonge, ake nango na Chikapa, lisolo na yo te. Nyonso wana ezani eza équipage oyo nazoboya. Eningisa Kisasa mobimba, moto abuzaka aza te. Okange nake stade boye, stade ezoyemba équipage na stade. Alors moko mosusu nabimi na stade, naye nalobi naleka lelo natala vie, nakuti liboso namona mokili mobimba équipage. Ntango nalongwe, natali bato tu balaka. Okotala ngada na rep. Te, na lupango esika naofanda na kwe, nalekani, nalekani nga na bato nanga esina bayembelanga nzela nzela, esili. Eza makambo ti lelo nde omoi la mama ezali. Ti lelo la mama ezali déjà 18 ans, félicitation ve déjà. Osali mama minene lelo, baleki mpe baye ebele, osali mpe makambo ebele lelo, faut kofélicité yo. Lelo komona bato mpe bazobima mpe ve esalako ndeni, bana babimi lelo baprésident, baleader, esala ndeni? Nga kumisaka bato te, nga kumisaka nga dede na mangwau na nga moko esina. Bo bato ozomona, ozomona. Te, nano bayebi te, baza no bapetite, basala mosala na ndenge mabe te, basala no mosala bango, baye na makambo ya bamusicien te. Bamusicien baa na marque na bango, biso mpe toala na marque na biso. Do balinga nano mosala liboso. Nga na ye kokumisa bato te. Donc so okumisi moko mosala bio ya asali bo te, oloke toyebi makila na biso. Makila na biso ezalaka so tali, omona makila na biso, phénomène eso comprendre makila biso mepa mango auti makila ti mango osembaka sobo makila. Vie de loin abimi epa na biso. Azali. Bon, fiston azali, c'est bon. Nani Rifi? Osepela mpe na jeune. Oui, aza petit na biso, ajwaka te, ajwaka, ajwaka te. Mais ye abimi epa na biso te, ye abimi epa nayebi te. Naokaka babimi mosu atangi kote moto abima, nayebi te, nayebi nanga te. Donc nayebi ka petit nanga, tozwa na ye makambo ebele, tozwa na ye libala bamongo, tozwa na ye mbutu mbutu. Omonike ndenge ekangaka Kisasa, petit na ngai azwaka na ye. Mais aza parmi bato bavandisi bango makambo fiso saisai, baomenga président mpe moto. Tobeta masolo mpena mingi ya la mama ya bato vraimen te. Tv neti lelo bamonti basali likambo moko ya Emono Vivant. Te, wana ngai nayebi nanga te, wana kutu nayebi. Eza ateke artiste, eza comédien ya mboka. Te, bacontactaki mpe ngai te. Est ce que ozo comprendre ngai? Tobeta. masolo mingi ya mbala ozototi eh, donc wana bacontactaki ngai te donc nayebi mpe nayebi te wana fo tuna bango lero koyamba bango hmm. eh, lero koyamba baoyo basalaki makambo wana hmm. wana otuni bango ngai nayebi yango te yongo fo tuna ngai antpc ah. ah, wana ngai nayo tosolola hmm. so tuni ngai antpc parce que ezali eh, groupe oyo ya bacomédien nyonso esangisi ye donc c'est ça wana mosusu eza nango mabe te eza mpe bonne idée idéologie ya bien mais bacontactanga nga te epuis nayebi te nayebi ata lisolo yango ebandeli na ndenge bakomi nayebi yango te donc inutile nabeta nayo beta libaku hmm. toza bato comprendre nayebi yango te oya oloba likambo mosusu boyebi no te bakomi otuna o est ce que yo oyebaki yango hmm. olobi yango mpo na nini ocomprendre soto ya mikolo vision mosusu do abengaka nga vision d'aigle donc likambo etali nga te nakokɔta yango te soki otuni nga te pese nako explike yango banda lelo ti bonane ouais viens nazwaki ntango kotala mpe bareseau sociaux ndeti na likambo moko olobelaki na actrice oyo ya biso mpe akojouaka mingi mama to boza na problème te eleki na nga mwasi hmm. ouais asali nini ogangelaki na baémission moko nalandaki ya soko nagangeli mama topi abungi mwa moke mpa na ngai eza mabe hmm. likambo moko ezalaki nini te ezalaki makambo moko boye ya ah, makambo ya mbongo hmm. ya liwa ya petite sœur na ngai solange mindondo eh, donc bakosaki nde ye ye ayebaki mpe te ayebaki te moto yango baoloba lelo aye oyeba nsima wana petite sœur propre tozalaki nde kutu lobi hmm. wana leki na ngai nalingaki mingi ye mpe alingaka ngai mingi atuka esalaki bien te mokolo yango kutu lere esalaka bo ngai naye koyeba mpe ezalaki ye te ngai nayebaka ye te hmm. nde nalobaki nzoka esi ebungaki eke na batv na bino nazalaki désolé ya kobenge na telefone nabenge na bisui désolé hmm. ah, te ya yanga nde naza désolé parce que nayebaki te nani nabingaka kozwa 500 dollar ya bato te jamais moto apesaki yango eza honorable Mm. Donc apesaki mpo na nini na ye puis président ayebaki mpe mbongo wana ezalaki epai na ngai te epai joni alobi ya nayebaki te naye koyoka bien na regrete atiaki ngai na erreur mm. donc esi esilaki nango wana leki en tout cas nasengaki bapubliki na biso na baexcuse banini mpo ndenge nasilika en tout cas naza mutu nakoki kosilika mais eh, ye nde kuta alobi na ngai te faute ezalaki ya nga comprendre wana petite sœur propre te wana ya ngai ya ngai donc ah. top donc ata kaka nde na oregrete esali esali lokola esukali sika donc euh. esali bina bien te ye aza mama bana aza deja na bakoko tokosalaka makambo mosusu mai tozalaka na mwa limite wana bapeti nyonso barespectaka biso mingi alors ngai fo ezalaka réciproque donc nayebaki kutu te mpe ezalaki ye ye mpe ayebaki te talaka yango nalobi basongisongi hmm. ya kolobaka makambo mosusu ezalaka mpena propre te te ngai naka na songisongi te soki naka songisongi nde so oyoka ngai Hmm. nazalaka te nalingaka tous les petits nalingaka kaka bayeba mosala lokola nao bayebi te fo bayeba eza mpe na bapetit mosusu ozwaka parti pris mosusu mpo olingaka te aye kutu te yabi nde sans oto bake ayabi ye aza moto na biso te nde tokomi kokabola déjà te kokabola te hmm. toza na bango nyonso tu bazaka bapetit na biso hmm. nalingaka nde basala mosala bien mpo lolelo soko biso toza mpe te bato mosusu fo baremplace biso na bakolo biso moto tosalaka idéologie ya théâtre te biso mpe toyaki nango te tokutaka bakolo oui olobi yango mais ndeti awa ozoka parti mpe ya bato bauta mpe bapeti na yo bango nde bato na biso te eza tolobi bato na biso te hmm. nalobi na ndenge ke bon ça va zela na explike osikoeleleke tu est ce que mutu oyo est ce que fabrigas akoki ko considérer comme eh, euh, artiste moko awuti epai ya ya songolo pakala natangi koma moto te ya nga na mayele papa na télévision so moi natangi natangi Fabregas po petit na nga propre mm, maestro na pesi maestro azali pa na nga comprendre nga alors so na awuti epa songolo pakala a comparer ye koleka bina file omoi koti na keno mm. aotanga bina file ebele koleka oyo awuti epai ya kingandi mm. akokaki na ye te akotanga mpe akotanga mpe nani oyo ebele nani ibrator mpo mm. baza baoyo ya ye koleka donc akokumisa oyo kuna awuti epa songolo pakala te koleka bao wana pardon te natongaki te nakotonga te aza leki na nga soki aza na problème na oyebisa ntango moi mabe na nga hmm. bao bato bamonaka mabe na nga orke ngai bato nde ngai nde namonaka epa nzambe na bi malamu na nga nakolinga te fisto azwa problème hmm. aza leki oyo ya nga hmm. lelo naloba ngo ye nde akomprenaka nga te aza pire petit oyo ngai nalongwaka na ndako na ngai nakei na ndako na ye mpe alambi biloko tolie na ye ngai aliaka epa bato te hmm. ndenge nabokwama yango wana toliaka epa bato te epuis aza pire petit oyo ye ayaka na ndako na nga Nakoti, madame na nga auti voyage, ayele mosu, abloquer mpe biloko mosu ake nango. Est ce que ozo comprendre mama nalobi? Mais sobe aya te nao na ndako na ngai, ya bloquer biloko, azwi mwa eloko mo epa madame na nga. Est ce que ozo comprendre? Yango nomoni na kaboli te. Nalobi wana bato asongisongi wana elaka te. Ngai nalobaka ndeke aza mwana moke, makambo mosu alobaka na télévision très bien, eza nango mabe te. Le mosu azomona, azaka na vision ya bien et puis aza très intelligent, aza mayele. Soki mayele ebandi kodéborder, ekomi biso bien te. Nga na omona yango mabe te, mais bakolo moko ya baesprit mabe, natangi komba bango te, bazalaka wana, batalaka petit oyo vena nzoka nde petit wana biso apena baidée na ya bien. Mais lokola balinga balinga boye boye, nga na opekisa kaka. Nga ne tokutanaka na mosu tona okutana na ye, natombo kaka na ye, nakanelaka ye moko mosu na bino okutana nao. Tokutana, ye akanga nga vie bomanga. Lelo natali bona nini, nga nalingaka kaka otika boye, kolobaka boye te, kolobaka boye te. Eza kaka conseil. Ye aza chef, aza mwasi na ye na bana na ye na libota. Aza mpe patron bacomédien nyonso. Te, aza patron bacomédien te. Wana nde koto wana kolobaka te, kotia otya bacomédien te. Aza patron na ndako ne na mwasi ne na bana. Soko moto soko alobi awa, nga nalobaka na reine d'Angleterre, Queen Mother, il faut moto mosu. Baartiste ebele mpe bauta poto, bayaka, bazalaka na ye, baconfirme yango. Wana bango sikoyo batisa poto biso, bango baa bakizengi, mpo soko yo moko obandi komipolisa na likambo oyo oyebi te, etali yo. Bon, nayebi te, mpo ngai te. Aza patron na ndako na ye. Eske wana mpe nalobi mabe te? Comédien te, neti nga te. Ya ozwa mpe ya charge. Lekechul, Lekechul, yo oza comédien. Pourquoi oza théâtre? Yo osala théâtre te, longwa oza théâtre boye. Ah, nga na kilo kosakana te, ome moto afandi kilo kosakana te. Bon, bapeti na biso, courage kaka. Mais soki bato babaka boza baproblème eza te, otongaka na yo mpe ye te. Natonga mpona nini? Siko mpona nini otunaka mpe kunaka otongaka mpe mbali mpo ozalaka na ye? Otunaka mpe, ozotuna ye question oyo otuningaki. Yokanga leketulu, nga mpe na oloba na yo, tozosolola, ozokima po wana. Ozalaka na ye, yo ozalaka na ye te. Otongaka poani. Problème ya te, yo loko omoni esika nga natongaka ye, tozalaka na ye. Ka bato petit wana baye bakomiseli ye. Problème eza nango te. Soko bakomiseli, ye mpe atongaka nga. Yo aza ni patron. Te, natuni yo, ye mpe atongaka nga. Nga natuni yo nde répondre nga ye mission na Etali ngai te, etali ngai te. Ona oyebi soki ake, etali ngai te. Azala patron na ndenge na ye, ngai naza boss. Bali osomba. Merci na bino tu otalaki émission na biso. Kati message nini okopesa bafani bakolanda siko awa na chaîne na biso na Congo Liziba? Émission moni yango ndeni kati na biso nde tosoli? Émission kitoko. Mwa remarque ezaka moke ke moto nde ayeba korépondre. Soki obimi kizengi, ememo mpe na kisengeli te. Ngaka noki kaka mpasi nde obinga ye na groupe ekufa Chic Choc. Bondiko Chic Choc lere ndenge ezalaki, makambo nyonso olobaka kuna, yo oza songisongi, bo papa ozopeki soki sikoyo oyikola te, oza ndeni mama opa ekufa te, eza nango. Mais Chic Choc te wana. Ndiko oyebi Chic Choc, yo ozalaka bebe te. Bino bozalaka bato, tozalaka so toleki na babana na bino, bamama baleki na TV, bana babungi. Ndenge na ndenge normal, makambo biso tosala na asala. Mutu te. Yo moko ozozongisa so ndenge nini? Mais yo luki alobi yo baita. Tala, toza batémoin ya théâtre. Biso opesa bato elengi ya moto asala théâtre. Est ce que ozo comprendre? Ntango akaliaka moto ya théâtre, so otali ye boye, ifo mona pantalon ya monene na lipapa. Mais lelo te. Lelo biso opesaka bato ba Chic Choc loyenge, bana ya taux du jour. Donc to propre, sola malasi, mwa elamba ya bien, mwa nini kitoko, c'est ça, momi ya bien, palais ya bien. Donc c'est ça. Yango mpe baleki balandi lelo, baza mpe bien, baotala bakara. Combien d'enfants? Six, six enfants. Oyo moto akoso te, yango wana nga na libanda oza nango? Te, libanda te. Libanda bako, bon, toza bato bamisu bakosaka bato. Mwana na ye azalaka lero, nga na yalia baya te, mpo naza na mwasi oyo aza responsable, napesi ye mbote. Combien d'années na mariage? Lelo oyo tobalani, mpo tobalani toumeli na tosali 25 ans lelo, nga na ye. Mais kobalana officiellement lelo, troisième année na biso. Amen. Ma papa alobaka na nga, mpo bala liboso, il faut yeba mwasi wana aza. nani. Et puis mwasi mpe atala mobali. Soki olingi obala mwasi, faut mona mwasi. Mwasi faut azala fanatique na yo. Soki aza fanatique no, eza pasi mpo aboya yo, mpo aneutraliser bolingo na bino. Mais soki aza fanatique na yo te, eza pasi. Ata opesaka ye bomengo, ata ozalaka nini, eza pasi. Leo na otala ke wana monsieur Ngolambe azalaki oyanga. Donc c'est ça. Message na bato balandi oyo na émission na biso, na badédicace mbala moko. Merci, nakumisi mingi Leketu. Ouais, merci v. Donc oyo leki na biso baza ba baoyo ya lobi, lelo babandi déjà ti bakokendaka. Botalaka émission na ye trop, vraiment asepelisi nga boga. Merci. Très bien, bachéri ye yo mpo bali te. Te, non, TV ebi totala nano ti. Très bien. Ah, omoni mwana mayele. Ah, donc nga nalingaka ndenge wana. Et puis napesi mbote na cameraman na biso te. Jonathan. Kitoko, Jonathan, merci leki na ngai, mosala malamu. Bozalaka bomoko mpongo Nzambe akopambola. Amen. Elobi napesi mbote na bana poto nyonso. Napesi mbote vraiment plus précisément na Amoli, Amoli na Londres. Napesi mbote na Papi Musui, napesi mbote na Roger Bidoda, napesi mbote na Modoko Jafra Kofere Fumwa Mputu, grand prêtre. Napesi mbote na Mado Spaghetti, napesi mbote na Sika Loboko Bokila Lokonde Fapekato, et puis napesi mbote na César Loboko oyo bato na opesa epa. Merci, merci. Namona bokaka mpe nani, Nes Makia. Obwakeli ngai. Jonathan. Napesi mbote. Jonathan, là, c'est mon ami, Jonathan Diatabao. Jonathan Diatabao, eti nanga Vimbadi. Napesi mbote na Nes Makiadi, papa na Jonathan Diatabao. Comprendre. Napesi su mbote na bana Switzerland nyonso, tout plus précisément na Fumwa Bilele di José de Londres, petit frère propre Ansi Luzolo. Napesi yo bambote, Meta, petite sœur propre. Pinga. Et puis napesi mbote na nani? Meta Mpinga. Ah, très bien, Meta Mpinga, napesi yo bambote. La Duchesse, La Duchesse, leki na ngai wana, baleki na ngai. Omoni kene yo olobaki ngai nasolisaka bango te, naopesaka bango mbote. La Duchesse, napesi yo mbote. Et puis napesi mbote Gianni. Gianni, Gianni, napesi yo mbote. Ngai apesaki mbote, mais tika monyimi. Yo olingi kokaba te mpona nini? Yango oza na kindoki ya konyimi, ya monyimi. Kabaka te yele. Apo Firenze. Et puis Apo Firenze, Apo Firenze, yo soko oyo ozokima, oyebi likambo oza na ngai. Alors papa, et puis napesi mbote na Canada, et puis napesi mbote na Sipi Sipi na kati ya Toronto, et puis Merci, Mongita Baba, napesi mbote evalavala. Bacondoléance, tozalaki na liwa ya ser na elekaki. Merci Kitoko, na napesi bino mbote. tu bolingaka. Bana la mama nyonso, napesi bango mbote. Merci, merci bino tolingaka Kevin Epandaleke Cibola na émission na biso Congo Liziba TV. Awa émission na biso kati oyo bokosepelaka baartiste baleka awa. Leke Tshuri, nabosani motu moko, pardon yaya. Napesi mbote na Vietnam, Fredi Mol nzoto eboya mbindodi. Napesi yo bambote na mosika mpenza. Donc Nzambe apambola oyo. Et puis nabosani te, ah, ya ngai, donc ah, ngai mutu na ngai akimi. Benoit Mukendi di. Benoît Mukendi. Benoît Mukendi, napesi yo bambote. Grand prêtre, etala kaka yo, ezalaka ndenge wana. Nixon, napesi yo mbote na Luanda. Et puis Mbiavanga, et puis vie na ngai Monyanga. Merci, merci na bino tu bolingaka Kevin Epandela Kechu. Bocomprendre ke biso tozosala sans polémique. Tolobi plus le passé ya vie. Alobi lobi makambo na expliquer biso. Nayebi ke o Leke tu songisongi, non, naza na posa nango te. Nayebi ke bafilm ekoya awa na chaîne na biso ya Leke TV. Vie, oza le bienvenu. Tokoyamba yo, je pense semaine oyo tokobenga mpo ozwa programme. Bientôt la bomona vie mpe na kati ya Leke TV officiel na Bakongo Liziba mpe baémission esengi vie aloba. Tondolukaka toujours vie na biso andoleka. Ah, merci na bino tolingaka Kevin Epandela Kecho. Merci vraiment na bana tout ya Chine, ya précisément na Ngwanzu. Babi boss Fule, babi aza président bacongolais tout. Bientôt la tozomona na susu na yo, tomisaka komonana. Babi Anthony Muzuri, napesi yo mboto. Babi esi ya Molex Aigle Noir Kabongo Kasongo, babi Jonathan Diata Bao, babi mwana Nes Makiadi, babi napesi bino mboto bisiko ozali. Olingi Jonathan trop, hein? Toi monanga. En tout cas naleli yo, mwana mwana olobaka ozoya bonane yango. Jonathan Diata Bao. Et puis nabosani te champion Bowadi, champion Boa. Merci tolingali Aris Esambu le suprême, LK Lionel Ekam, ba famille tout, famille Kabi, napesi bino mbote. Mali Masango Fort Ginel Longomo, mwasi ya Robert Bukasa, mwasi ya boss, aza boss abi Chichi Chichi Bola Chibola ski ya Willy Mosheni Etolomo Bambu miko tobenga bambu. Etolomo. Etolomo. Etolomo, Willy Musheni. Etolomo. Etolomo. Merci na bino tout. Ebele ya mbongo. Toza bambu. Bambu. Merci na bino e na nsima kamezaki bongo Jonathan Dario e tomonani mbala nsima. Bye bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous. Abonnez.